Bandeko bana banzambe mbote na bino bisika banso bozali na banzi bokamwa yango satula halinyate ya biso likamonini eske abongwani eske a kominenge nini ezali bongo vokaso ya nzambe nde ezotungisa ngai pamba te nalalaki nalamuki nzambe alobi na ngai yaka teya bana banzambe liloba yango bomoni ngai liboso na bino nateya bino liloba oyo pamba te nzambe oyo akela ngai na yo asepeli te bokotuna nga nzambe ango asepeli te ndenge nini epui yo siatula oyebi yango ndenge nini ke nzambe asepeli te alors nayebi yango na bapasteur oyo nzambe atindeli biso na mokili na mateya oyo bazali koteya biso à travers ba église oyo etondeli biso mais mabe ezali kosila te motema mabe mpe ezali kosila te na constataki boye na kati ya mboka na biso bapasteur mingi nalobi nyonso te mais bapasteur mingi bazali koteya biso na bamateya oyo ezali kosepelisa nzambe te mateya oyo ebongaki bateya bato bango bazali koteya yango biso te donc ezali kolekisa biso l'heure ezali kobimisa biso bafautif vis-à-vis ya nzambe bandeko na ngai mokili ekomi na suka soki nalobi mokili ekomi na suka tozali komona na bandako ya nzambe tozali kokende mateya ezali kuna ezali nini ezali mateya ya libala mateya ya musala mateya ya bavoyage mateya ya kobonga mateya nzambe akopambola yo okoma riche mateya nzambe ya koeleve yo okoma chef na kompani mateya nzambe ya ko pesa yo baprofesi mateya nzambe akopesa yo chance okoma na bandako ebele nzambe ya kopesa yo chance okoma na mituka ebele nzambe ya kopesa yo chance ozwa basukse ozwa biloko nyonso ya mokili oyo ya se basali na nzambe mingi te oyo bazali koteya bana na nzambe ndenge nini tokoki kokota na bokonzi bwa likolo soki otamboli na baeglise mateya ya kolakisa bana na nzambe ndenge nini bakoki kokota na bokonzi bwa likolo ezali mingi te sur 100% tozali kaka na 3% ya mateya wana alors nzambe azali na ye kosepela te na bamateya wana tito kozala surpris mokolo ya suka na bapasteur na bandimi totikali libanda ya lola mpo tolandaki baserviteur oyo bakosi bandimi yango ngai nzambe arevele nga alobi ke nateya ndenge nini bamateya oyo bapasteur bazali kotika bazali koteya kaka mateya oyo ya babien materiel bandeko na ngai eza te ke soki nazali koteya boye mingi bakoloba ngo ke abongwani non botyanga kote wana te titre ya émission na biso oyo komona ngo ne jugez point bobanda kozwa yango mbala yinso nzambe akopesa biso makasi tobanda koteya toza na église te toza na esika tozosangana te ndako ya nzambe na biso ezali motema mabonza na biso ezali salisa moto oyo ozali komona mpo nzambe alobi na biso mbala yinso nakotaki boloko oyaki kotala ngai mbala yinso nazalaki na lopitalo oyaki kotala ngai donc mabonza na biso yango wana soki okokotala moto apasi
okeko tala moto ya maladi, uzali ko sali la nzambe, uzali ko sali sa nzambe. Na yango, ba sali na nzambe ba bosa ni ke, enlèvement ezali, et puis esi e komi pene. Po, toko tanga, na mokana na nzambe. Tolingi tolo ba mingi te, biso awa, makomami nde. Awa, kaka na makomami. Ezate o lamuki o ye, aleluya! Nzambalo binanga, awa biso nzambalo baka na mutute. To boy na biso ba prophétie. Po zame na pote esika to vanda, to yo kake, mundele moga lali, haloti, tata mwasi na bango, azo fina ye na kingo. Po biso na bango to zabato. Koma biso kaka, bandote na biso laka difera, na ya mindele. Kongole, ako lala, alamuki, oh frère, sœur, nzambalo binanga ke, mobali wana ya yote, mwasi wana ya yote, poka kabosa la division. Awa mindele, jamais! Mundele moga yebo yeba, je suis venu chez toi, toi tu es ma maman kulutu, pourquoi tu freines ma vie? Lelo loko bumdi sa yo, jamais! Mundele soka yeshuwe, ye moko. Soko pa zui, ye moko. Me biso soko zui, wana ba papa kulutu, bamba noko, bazana likamote. Me soko zo zwate, ozo zo mukandate, musala ulingo sala formasyo te, nyo so wana ba frenangai, mutako huko freneyo te, soko zana nzambe na yo. Lobo zo sambe la nzambe ma be. Alors, soko sambe la nzambe ma be, ozo pe mutolo be stop. Utali retroviseur, utali miroir. Seigneur, nzambe na zo sambe la. Eza yo, tuwe za nzambe mususu. Donc, totala, que ndako nzambe zo kende, bate ya kanini kuna. Ndako nzambe mobimba, kaka, ba voyage, ba miracle, ba prophétie, ikaboli ba famille belé. Lelo batu waloba na kasusu te, mwana tata mwasi, na mwana noko, na yaya, na leki, songi songi, makama mabe, me dimanche bini wana nandako nzambe, apre, pona kokota abo konzibwa likolo bandeko, eza facilite. Torobaka, nzela ya bokonzibwa likolo, eza lokola nzela ya tunga. Me, emisyon na biso ne jije point, eye, pona kosikola, kola mousa peple de Dieu. Biso taza lokola ba noa, muto bozo mwona neti neti, me asala bato, oyo batu mususu, bakota, epi ba bika. Ngai, na osala bato te, pona zana mabaya te. Nazape na mayi te ya kuchangu. Kaka na liloba, po okomasma sete la parole. Biso toko landa kaka na liloba. Enlevma ezako ya, toza la ki diba te. Alors, lelo toko tanga, na Matthieu 24, verset 15. Totala, Matthieu 24, verset 15. Kuna, elobe elibiso nini. Po, ba profese leki mingi, na mboka na biso. Yango to zongi si bino, na bo konzibwa likolo. Fongo la Bible, esika ozali. Na lobi bien, Matthieu 24, verset 15. Kuna na kati balobeli biso nini? C'est pourquoi, lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel, établi en lieu saint, que celui qui lit fasse attention. Alors, que ceux qui seront en Judée fuient dans les montagnes. Que celui qui sera sur le toit ne descend pas pour prendre ce qui est dans sa maison. Et que celui qui sera dans le champ ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau.
Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront en ces jours-là. Priez. Landa bien de quoi? Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver, ni un jour de sabbat. Car alors, la détresse sera si grande qu'il n'y en a point eu de pareil depuis le commencement du monde jusqu'à présent, et qu'il n'y en aura jamais. Et si ce jour n'était abrégé, personne ne serait sauvé. Mais à cause des élus, ces jours seront abrégés. Si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici ou il est là, ne le croyez pas. Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et des miracles au point de séduire. S'il était possible, même les élus. Voici, je vous les ai annoncés d'avance. Si donc on vous dit, voici, il est dans le désert, n'y allez pas. Voici, il est dans les chambres, ne les croyez pas. Car, comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'en Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. En quelque lieu, que ce soit les cadavres, là s'assembleront les aigles. Aussitôt après ces jours de détresse, le soleil s'obscurcira. La lune ne donnera plus sa lumière, les étoiles tomberont du ciel et les puissances des cieux seront ébranlées. Bande konangai, française passe, mais quand même boyoki, oyo botanga, boyoki lilobanenge lobi na biso. Alors, Nzambe alobi nini na kati lilobana ye. To samba la ke mukolo wango biso batuza na poto ezala na iverte donc mukolo malili makasi et puis baso bakozala na zemi ikozala pasi po na bango pourquoi elobi na biso boye po mukolo enlèvement ekozala ndenge nini olali mwasi na mobali na mbeto moko. Mobali a mati, mwasi a tikali. To mwasi a mati, mobali a tikali. Bana na yo, oh bana na ngana linga bango mingi. Mukolo wango, bana ba kei, yo o tikali. Donc, enlèvement eza blague te. Ezali, et puis ezali, eko zala. Ezana ba signe na ngwe ko laksake, enlèvement e komi pene. Basini nangweza nini? Mikolo, bako banga su bana mikete. Bana mikepe, bako banga su mikolo ete. Kiempolites, yeko kota na mabota. Bana, bako lesa bapara. Ole bapara ba lesa bana. Naso na naso bako bunda. Leo tozo mwona ngo, Palestina Israel. Baso bunda. Bisope, loko l'état de siège bandi, c'est que toko bunda na Rwanda. Wana toko kiko kuboya ngote. Soki na Rwanda tena Uganda. Eza nini? Bafwasente. Alors, liloba ya boye, basali ya Nzambe ba bomba yango. Kaka Nzambe sali ya oko voyaje. Nzambe sali oko bala. Eske Yesu abalaka? Bola kisangana Bible. Mariage ya Yesu, ezalaki wapi? Yesu a voyazaka, azwaki visa wapi. Pour ni bozo bomba li loba boye, enlèvement ezako ya, bino bo vandi, bozo lobe la batumaka moussous, o prophétie. Nzame langa la kisinga,
Nzamba lakasaka yo. Bato mususu te. Donc, totika makambu wana parce que enlèvement ezali koya. To luka ilongya nzambe. Nabo solo. Donc, to sambe la penza nabo solo. Eza to kenda kwa nzambe. Mena mutema na yo ojina mutu. Ndeko nanga. Bato bako mona nzambe. O bako mone ilongya nzambe. Nzambe bako tala basuke yo te. Ako tala ba planti te. Ako tala ba kabelo te. Ako tala sap te. Ako tala ba mbongo te. Nzambe ako tala mutema. Tobongisa deja mutema awa na se. Po nzambe ayamba biso. Basinye nini tozako luka. Makamunyo sa levma yangoyo. Yezo mona na deja. Mubali ya yaya leki ya bibina ye. Mwasa yaya kuza bimina ye. Nakata ndoka nzambe, bozo defisa bilamba. Heuti Tirki, heuti Shini. Maka mjeza beta kabatu na uwenze. Yangote, yangoyo. Dongu, nakata mutema na yo, muteme zama be. Huko bana masanga tongo tipokwa. Huko bana ntaba tongo tipokwa. Na lola, tabezate mememe zali. Batumba. Dongu, bongsa mutema na yo leroyo. Soko kufi, nzambe ako yoka lisusu libonde lina yote. Basali ya nzambe, ba pasteur, hoeza musala na bino. Na zui yango, po bino ba uzote ya kaka na materiel, na ba profesi. Me, enlevement oyo, bo te ya kangope batu. Kala mingi te, eza ko ya. Halor, pona lelo, tosuki awa. Abona sali, tander. Hoya zana matoya ko yoka, hayoka. Hoya pazana matoya ko leksa makambo. Leksa na yo, pone jize point, e ye. Donc, basali ya nzambe, hoya bazali kolomoko na kati, li kolomoko li banda. Na pesi basali ya nzambe, hoya bazo sambela na busolo, mambote, bole mbate, elangezali munene. Mebasali bazali muke. Wabino, frère Jean Christophe Siatula. Neto kutani na emission ezali koya, ne jugez point. Bole la ngaite, me bole la masumu na bino. Merci bisikane sozali, bosambe la makasi po enlèvement ekomi pene. Alors, ministre na biso ezali kotanga, pona lelo to sukiawa. Topesi merci na studio Pactol ninga pesi biso occasion tolobela bino tolobela bana nzambe partout bozali papa lolo mutima nzambe ya mona yo papa mao tv nzambe ya mona yo pasteur bameko évangéliste bameko nzambe ya mona yo pasteur emankenda nzambe ya mona yo évangéliste John Makengo nzambe ya mona yo Papa Claude Kabundi Walesa, nzambe ya mona yo, ba frère en Christ Nyonso, nzambe ya mona bino, mbeto kutani, mbale ya sima, ne jugez point. Vous êtes producteur, journaliste, chroniqueur, artiste, photographe. Pactol Studio a le plaisir de vous annoncer l'ouverture de ses studios de télévision à Vitry-sur-Seine en région parisienne. Dès à présent, réservez votre créneau au 07 82 76 79 54. Pactol Studio, votre partenaire audiovisuel.